Mwana mobali wa bali ne mbwa aboyi ba deponso nga kabelo chikabelo nga na lingi na sala BBL ah mbongo ya manini esidite ya periode ezate somela nga biloko ya periode akozwa ne mbwa me mbwa ngoto remarke nini chaine aza muta matala na aza pe muta fier hein feminite eloko pamba me ba mindele vraiment mitu edo kabino fubo mila dokasine parce que to comprendre raté makambo le kaka na mitu na bino botala bêtise eh, baninga ne bazo sepela bazo applaudir eloko o oh, levitique boya bestialité la bible interdit mais na bamboka mususu bakomi ko officialiser mabala entre banyama na batu mubala ngo peta la tendresse mbwa ngo pa michiki hein za moto bodingo oh li balo li kambu sombele a michiki tane azo pesa ye bizu mbwa ndira mesana ko sala pelenge nduna mubala na ye donc bomoni ni kamo ndenge nini ni kamo somo somo pe ya costo c'est vraiment déplorable hein makamba boye mais baninga ne bazo sepela bazo encourager na bêtise na moni makamba boye. Dans le monde, plus rien ne me choque, hein. Ma cambo grave, grave, grave de moi, n'a donc rien de choquant. Mais ma toi, bah, tous à la carte concentrée dans la prière. Parce que le monde est comme ma cambo bé. Moutala, azu et longa ninae, azu eve nae, kobo nae, wou, eve nae, oe babano sala pelengendu, tous aux élabano barobota barozala, demi mboa, demi moto. Donc, bon partager système, toi, bah, car à ma cambo le carana le monde, nanine, baba point de vue nomino. Merci, Zaki, journaliste, nanine, attend de la fin, journaliste de temps moderne. Propriétaire de tous les dossiers sur TikTok, je vous fais des gros bisous kiss kiss.